O banda ki ko rampe deva ona ki bon mwasite. Yo zala ki kakana ki bonga yo ele ki biso. Ngana zo ibisa bino tan ki yo za mwasi alibala. Tika ko preta kamato ina ba kamarade. Kamarade ta msusi ya zane na mobali ya mabe. Yo zu mobali ino ya bie. Mama sale na mobali na yo e. Tika ba kamarade alibanda ba loba. E yo vanakana makamba ko sale la e. Akata manzaka nemo kumama yo kata ya yo. E kata ya mobali na mama bala ki yo na mbongo. Ye ba bala yo na mbongo te ye alibala ya katofanda. Me yo babini se lo mbongo. Zwa soya mobali na yo. Mobali no soki angeli mama repasele lamba. Garderobe beza plakal za repase lamba mobali no na semene. Klasele kote ba pantalon, kote ba silipe, kote ba sengle. Papa zala na musala te ako lukaka lukaka bilamba soki angeli ata. Tosi isi na unat kote ba papa. Ba mama bo zwa penza responsabilite na mina wakipe mi bali. Manzaka, pedicure, manikir. Massage. Ko sembo la mobali no mu Kongo azo sala musala po a foute la o crédit a ndako azo sala musala makasi po a foute lo crédit a voiture mais yo pe kanisa ya za mwana muninga e sala bien to yesi ko pa na biso moko ba mama lelo mama na ome a lobi boko yo ka ya bino lelo bande ko nanga basi ponga na dinga bino mingi eh boza bana mama nanga mwasi tango za mwasi o ngana za na assurance bomoni na omi aza na assurance makasi tango na tele mabona ebi kezanga ezanga yo lata na oba Gucci ba Chanel na kuna tenga kana lui jo na lati boy eza so ki kombe so ki 100 euros so 150 euros eza ndenga o senti mwasi fo za la kapeza o lata zara no zani mama na minute na lobande ezanga siko tango okolbeza yo il faut remplir devoir ango. Eza yo mobala koma kuna kimi. Eza yo mobala koma kuna solo kimi. Non, non, non. Lelo mama na omeye kosunga bino. Mama, mwa sinyo sonanda kwa kozanga ka citron te. Citron eza, eloko moko très important. Bino moko boye bito zara deja non ab anti-transpira a la base de citron, lemon. Moutou yon sa ebi anti-transpira na lemon eza ka mwa nazan ango na douche, na bousa nide bozoa. Lemon. Moto nyoso ayebi citron. Citron eza très important. Très important. Na kolambe la pepo na koutilize ango na nzoto na biso. Alors na kolakisa bino ba place nini citron o ekenda ko sala makambo nango. Pour moi si ozala propre. Mama, osali musala na oya tongo, papa ke musala soki otikala ki na ndako, osali ba ménage na oba makambo na nyoso e komi 20 heures avo matana mbeto ndeko mwasi douche na yo. Douche na yo mama citron ko zanga te na frigo ya ndako na yango ezala ya vert ezala oya ya jaune citron ko zanga na ndako na otende ko mwasi.